bapesi bino mbote na kombo na Yesu. Bien-aimé, nalingi tobondela elongo. Prière ezali communication ya biso na papa na mokeli. Nzambo akela biso, nzambo oyo aza maître ya nyonso, mokonzi ya milimo nyonso, oyo aza likolo nyonso, Yesu Kristo oyo aza bolingo, oyo bibelobi aza papa. Ngai nabengaka ye le Dieu capable, nabengaka ye nzambe ya barrangement ya makambo ya malamu. Paul lobi, je connais les projets que j'ai formés pour vous, les projets de paix et non de malheur. Bien-aimé, biso toza fruit ya pensée ya nzambe. Nzambe wana o ayebi nombre suki ya bituna biso, ayebi nyonso po mokili oyo nyonso eza ya ye. Bien-aimé, tika nayebisa yo, nzambe wana aza papa mpona biso. Aza na makoki nyonso, ntango nyonso topusanaka liboso na ye, ayokaka biso pa yanolaka biso. Nzambe wana aza nzete, biso tozaka etape. Vi na biso source na yango ezwami na ye. Yango ntango nyonso koningana yaka, ntango nyonso mipepe yaka, solution na biso ezalaka toujours mekulusu. Toyaka toujours pa ya nkolo mokeli oyo akela biso ye nde aza na makoki. Bien-aimé, nalingi tobondela ngai na elongo. Na mipepe oyo eningisi mokili na koningana oyo bato bazoningana. Source ya biso ya solution ezaka pa na Yesu. Nzambe oyo atonda mawa, nzambe oyo atonda bolingo, akoyoka losambo mpe akoyanola biso po ete nature na ye eza amour. Bien-aimé, Bible lobi na Psaume 103 verset 3, Bible lobi aza nzambe oyo apardonaka biso na masumu nyonso mpe abikisaka biso na maladi nyonso. Bien-aimé, tosambela tolela mawa na nzambe. Nzambe wana tonda mawa akoyoka biso mpe akoyanola biso mpe akolongola mopepe oyo mbonge liboso na biso. Bien-aimé, souviens-toi na barke, badisiple babelaki Yesu balobi tolingi tokufa, suka na biso ekomi nzambe wana atelemaki alobaki na mopepe mpe mopepe etosaki. Nzambe wana nyonso etosaka ye, po Bible lobi mabolongo nyonso efukamelaka ye. Bien-aimé, kanga miso bisiko ezwami yo, toyeba kobondela. Bien-aimé, toimplore mawa na nzambe likolo na bavi na biso. Bien-aimé, toyelela nzambe wana aza bolingo, nzambe wana aza papa, nzambe wana wayokaka losambo, nzambe wana yanolaka, aza na makoki ya kobongola. Bien-aimé, nzambe wana aza nzambe ya mawa, akoki kosala biso ngolu mopepe oyo ekende mosika na biso mpo liloba suka ezwami na ye, ye nde aza na makoki na nyonso. Bien-aimé, totomboli mbongo na biso, tobondela na kombo na Yesu. Nzambe oyo atonda na nguya nyonso, nzambe oyo aza na mokili ya likolo mpe na se, nzambe malamu lokola yo Yesu azali te. Papa, totomboli kombo na yo, likolo na yo mosusu azali te. Yo nde nzambe oyo abongisami na lokumu nkembo mpe masanjoli. Papa, toye liboso trône de grâce na yo, koimplore kaka miséricorde na yo likolo na bavi na biso, kolela mawa na yo Yesu likolo na mokili. Yo nde mokolo mokili. Yesu sopa mawa mosala osalaki na ekulusu, yolobaki ete Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Yesu mosala na ekulusu eganga na se na moi ya solo, tokenda ndenge esepelisi yo te, tokoti na makambo ezopesa yo lokumu te, totomboli banzambe mosusu na bisika kotombola kombo na yo, topose baacte oyo ezopesa yo lokumu te. Mpe nzambe oza nzambe mawa, oza nzambe mawa. Yesu mawa na yo likolo na humanité, Yesu mawa na yo likolo na humanité. Yesu okela biso na elilingi na yo mpe na ressemblance na yo. Olinga tosala makambo oyo ezoressemble lolenge okela biso. Olinga totambola na toiture, olinga totambola na lolenge oyo selon banorme oyo olingi tozaela. Seigneur, biso totamboli bongo te, biso tolobi makambo epesi yo lokumu te, topose baacte epesi yo lokumu te. Yesu oza papa, yo nde nzambe na biso, yo nde mokeli na biso, yo nde nyonso ya biso. Tokokende wapi soki epai na yo te Yesu? Yawe tokomi na suka, tala mipepe nde eza kobeta, tala mokeli ndenge eningani. Seigneur, nga nayebi ete yo oza maître ya makambo nyonso, yo nde oza bokonzi ya biloko nyonso. Yawe yango toyeli liboso na sa makolo na yo, toyeli liboso trône de grâce na yo. Nzambe, tala mosala ekulusu. Souviens-toi de l'œuvre de la
croix mosala ekulusu mosala ekulusu mosala ekulusu Yesu makila etangaki po ete biso tozwa lobiko Yesu yoka mawa toya libosa trône de grâce na yo nzambe yokela biso mawa papa kotala mabunga na biso te makila etangaki na ekulusu po ete biso tozwa lobiko Yesu yoka mawa Seigneur épargne biso na mipepe oyo Seigneur longola mupepe oyo liboso na biso nzambe yangu ya nyonso mozalisa likolo na se papa moyoki losambo yo yanolaka yo lobi ete si le peuple sur qui mon nom est invoqué il s'humilie et il se détourne dans mauvaise voie oh tu les osais du haut du ciel Seigneur oko pardonner masumu na biso poko bikisa biso Yesu limbisa masumu n'est-ce pas dans ta parole il est écrit si nous confessons nos péchés Seigneur tu es juste et fidèle pour nous pardonner Seigneur yoka mawa nzambe amawa tango nyoso toyake pai na yo Yesu oyokaka losambo ozabo lingo Yesu n'est-ce pas il est écrit dans ta parole même si nos péchés sont devenus noirs comme la cramoisie Seigneur ton sang peut les rendre plus blancs que la neige Yesu mosala esraki ne kulusu makile sopanaki pour la cause ya ko sauver l'humanité oh Yesu na moment ya pasika o toza ko fêter toza ko célébrer lisekwa na Yesu oh makila etangaki ne kulusu mosala ne kulusu Yesu humanité bika grâce à mosala ne kulusu ma humanité bika grâce à ya mosala ne kulusu tikete mo pepe oyo longwa tikete mo pepe oyo kende mosika tikete mo pepe oyo kende mosika Yesu yoka mawa tala bande ko ndenge bazako kende na kokufa tala bande ko ndenge bazako kende na kokangama na bandako Yesu yoka mawa Seigneur to kende wapi lolenge Pierre alobaki ou yono encore Yesu yono za maloba na bomoi yono za liloba suka yono za makoki nyonso yono ko bongo la nyonso nzamba mawa Yesu sopa mawa na wana sina moi Yesu sopa mawa na wana sina moi limbisa biso na masumu na biso makila no Yesu kola humanité Yesu yonde papa yo lebete soki tokotika banzela biso tozongi na sela makona yo Yesu koyoka mawa pe kolimbisa biso papa non pas à nous Yesu akozi ya mosala ne kulusu tobika bolamu na yo mupepe wane kende mosika na biso yawe tala bikolo eningani n'est-ce pas il est écrit dans ta parole toutes les familles de la terre viendront vers toi Seigneur yonde mokolo ba famille nyonso mokolo ba nation nyonso Seigneur toyena sama kona yo toyekolela mawana yo Yesu yoka mawa Yesu limbisa masumu na biso limbisa mabunga na biso Zambe sopa mawa Yesu sopa mawa papa sopa mawana yo likona mabota mawana yo likona Afrique Amérique Europe Asie Océanie mawana yo likona bikolo nyonso mawana yo na 4 coins du monde Yesu mopepo ekende musika nzambe na Daniel nzambe na Abraham nzambe na Isaac nzambe na Jacob Yesu zara bomoi nzambe na Pierre na barko ninganaki Yesu telemaki yawo mnalisaki mbonge wana Yesu tobeleli yo Yesu obongwanite ozana bomoi ozana makoki nyonso olengo salaki pe ko sala oyo lobaka yango ekokisamaka Seigneur yoka mawa Yesu yoka mawa nzambe na bolingo yoza bolingo papa koza musala ekulusu yoka mawa limbisa bisomba na yo yondo za nzambo za makoki nyonso totombo likombo na wa Yesu yondo za gloire na makamu nyonso ne tamboli na mokili nyonso oyo Yesu bobele kombo na yo tombo manzambe bokoka bobele o Yesu yoka mawa na kombo na Yesu alléluia oh Jésus nzamba lola yo bete loboko neza mokusete Yesu sembwa loboko bisika ba nyonso bazaf oh yawe na bokono bisika ba nyonso virus nzoto bisika ba nyonso peme za okeni na kokatana bisika ba nyonso ba pumo za okeni na kobeba bisika ba nyonso robo shikara bo bisika ba nyonso o mkoninga ne kotna ba makanisi bisika ba nyonso bazali kimia Yesu sembwa loboko na yo de mokonzi ya milimo nyonso Yesu sembwa loboko na yo pesa
pesa kimia na sena moi oyo yo za nzambe yo nde papa yo nde mokonzi yo nde maître ya nyonso papa to elibo sa trône de grâce na yo Yesu yo kamawa sembo loboko na yo nzambe lobali loba moko Yesu mbonge oyo kosila lobali loba moko Yesu mupepo ekoleka nzamba mawa yokela biso mawa yokela biso mawa Alléluia Yesu yo okufaki osekwaki omemaki nyonso ya biso Yesu mabolongo nyonso ezofukamela yo minoko nyonso ezotatola yo za nzambe Yesu totatoli yo za nzambe bisika nyonso oyo yawe totatoli yo za nzambe yo nde mokonzi papa tozondima ete lisekwa na yo nzambe lolenge tozocelebre Yesu moyoki losambo nzambe ya mawa nzambe ya bolingo tozondima ete mopepo oyo Yesu lolenge lisekwa na yo Seigneur mokili mpe ezosekwa lisusu yawe na nyonso oyo yawe ya mabe oyo ekufaki nyonso ezotikala yawe mopepe ya sika etamboli ya sika na evandeli ya sika na elobeli ya sika oyo kopesa yo lokumu po ete Bible lobi l'heure est venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Oh Yesu ngongango ya mo Seigneur quelque soit ba bipepe quelque soit ba nyonso Yesu to adorons dans l'esprit et la vérité yawe tika ete Seigneur to tambola lolenge yo lingi to sala volonté na yo lolenge yo sa mana likolo Seigneur to tambola selon volonté na yo nzambe tozo croire yo nde liloba ya suka oyo lobi kokokisama upepe wana soki lobi songa musike kozonga soko kolongola yango kolongola yango po toza Dieu souverain tozo croire na grâce na yo upepe wana kolongwa tozo croire na grâce na yo upepe wana kolongwa tozo croire na grâce na yo basimba mina mokono na par tes meurtres nous sommes guéris tozo croire musale kulusu tokobika yango tozo croire na lisekwa na Yesu lolenge tozo célébrer tozo croire humanité tozo célébrer résurrection à Christ et tozo célébrer résurrection à Christ pe nyonso esekwa bokono ezolongwa maladie ezolongwa vie ezokota na banzoto oyo ezaki na bokono tozo croire nyonso ezosekwa oyo nyonso ekufaki na banzoto ya bato oyo bazali na bokono tozo croire nyonso ezobongwa na normal nyonso ezozonga normal tozo croire na lisekwa ya Yesu nyonso ezozonga normal na kombo na Yesu nzambe bolingo nzambe mawa loboko na yo eza likolo na mokili yo nde oza na contrôle na nyonso oza papa biso toza bana yo nde mokeli biso toza kaka bikelamu. Merci Seigneur parce que nyonso salaka ezaka malamu yo ndokelaki likolo na se ezaka malamu quelque soit biso bato totengami toningani yo tikalaka kaka nzambe oza papa ntango nyonso tobeyelaka yo ntango nyonso tolelaka yo oyokaka mawa mpe osalaka koleko biso tozokanisa toza na kondima Yesu mopepe oyo elongwe mosika na biso toza na kondima nyonso ekufaki eza kosekwa po ete Yesu Kristo oza na bomoi Yesu tomboma na yo lisusu totomboli kombo na yo Yesu likolo na bakombo nyonso po ete kombo moko te epesameli biso na se na mabele mpe na likolo po bele kombo na Yesu tozondima ete Yesu nyonso ezofukama liboso na kombo na yo tomboma na yo Yesu yo nde nzambe malamu nzambe totyela motema nzambe tolikiaka eza bobele yo Yesu papa tondimisami ete nyonso ezozonga normal tondimisami ete loboko nezokota bisika nyonso mipepe oyo elekaki Seigneur ezolongwa oza nzambe mawa tozondima ete mawa na yo eza likolo na humanité oza nzambe bolingo tokotika biso te mpo nature na yo eza bolingo quelque soit mabe quelque soit berere bolingo na yo nde primaka bolingo na yo nde dominaka bolingo na yo nde tondisamaka likolo na humanité mobimba. Merci Seigneur parce que bolingo na yo yango nde ezosala ete mawa na yo eza likolo na biso ozotraite biso bana yo nde papa. Merci Seigneur, merci so lokumu ke mope masanjoli na kombo na Yesu Kristo. Amen.